Bangi na beto banduku yetu bandeko na biso bana betu wabino sentinelle ya RDC molobeli ya mboka le prophète surnaturel MB Élysée moko ya batambu ici ya mouvement citoyen telema na pesibino mbote na pesibino losako na pesi losako nanga na mokonza mboka président Félix Antoine Tshisekedi musala kitoko ezali ko sala na est na premier ministre ba membre nyonso ya gouvernement na pesi losako mbote na moninga nanga oyazali moko ya batambu ici ya mouvement citoyen tellement le docteur écrivain Andy Francis Kadima na bosanite ba leki nanga kuna na mikili na poto excellence papi Chifuaka Masha Mumenu BBC leki yomoko yebi na bosani pete yo yomoko yebi leki nangai na lingio mingi na pesi yo mbote ya mingi mingi susu koleka sa majesté Félix Kombongo Bilele lolenge bozo tala na ba petit écran na bino mouvement citoyen telema demande à la justice d'interpeller Zoé Jeannette Joseph Kabila et Soriano Daniora alias Moïse Katumbi pona nini nazala buku liboso na ngai nalingi tobolanda na bokebi bana betu banduku wetu banduku yetu bapangi na munu bandeko na ngai pona nini justice esengeli elandela na lingala Zoé ezala ba point ebele ya liboso akotisi ba refugie tuti clandestinement na mboka na biso kuna na Tanganyika apona ki kozala kaka gouverneur na Tanganyika po bazala ki na mayele mabe na Jeannette na ye na Katumbi na Kabila na kobenga bango i politika na mbete Kongole to yebeli bango na bakombo oyo na zali kotanga na zana buku liboso na ngai awa bandeko na ngai bana Kongo sentinelle ya RDC na kotikala kolala pongite na kati na mouvement citoyen telema ngana ndeko nanga Francis Andy Kadima docteur écrivain tokola la pongite et j'en profite pour na kolobati ete na mboka oyo deuxième grande ville ya mboka oyo après Johannesburg pour Pretoria sa capitale politique mais esa ville moko moke Johannesburg na deuxième grande ville ezali Pretoria ezali kuna na Cape Town Maître Ninja na muning molongani na ye Michou Mama Dorcas esi bafongoli ba implanté mouvement citoyen telema merci beaucoup Mama Michou Berongo merci beaucoup Maître Ninja tokomi na état de droit biso mouvement citoyen telema toza na kati na vision ya président de la République tolingi susu impunité te na mboka na biso injustice na mboka na biso te trafic d'influence te pillage ba minerai ya mboka na biso te boganga ki mingi ba nguna ya Congo diaspora inconsciente mité mama b fachi azali kinoa abopo abotami na Kinshasa mwana poto avandi tang mulai na poto fachi combattant a sali ba marche longo na biso na diaspora et le tosengeli to sepela mimite mama be bolingi be étranger mo bolingi ba congolais te raison pour laquelle to yé biso mouvement citoyen tellement ko lakisa na peuple congolais pona nini ko interpeller
Zoé Kabila kochaye maboko asamba akende na boloko asamba mutako kotambola katambola kate un akoti si ba réfugié tuti biazali tuti rwandais de père et de mère akoti si ba ngo clandestinement na kobatama na kimoyibi na mboko to bengi Tanganyika province mekuna na Kalemi chef lien na yango to ye point mi balé atomona ki asiba photo na ba militaire Zowenga na yebeli na Kinshasa militaire te. Alata ka tenue civile. Me to mona ki biso nyoso kuna na Tanganyika na Kalemi, alati tenue militaire na ba militaire o bazali non identifié na force armée ya mboka na biso ya Congo. Akangi na bango ba photo o bazala ka tango nyoso na internet ba yebi yango. Tina to sengi ba interpeller. Ya misato ba video na Tanganyika tomoni yango biso nyoso ba kata katanga mouvement ya Gedeon Kyungu ezalaka na ville ya Lubumbashi te e komi na Tanganyika kuna na Kalemi ndenge nini tomoni ba video ya kata katanga na Kalemi esengeli ko interpeller gouverneur ya province ya mine bande konangai e ba matériel militaire Ezo uta na Tanzanie na bato ya Hippolyte Kanambe alias Joseph Kabila e koti na Tanganyika kuna na Kalemi materiel militaire na bato ya ndeko na ye Rwanda tuti ils ne sont même pas naturalisés Joseph Kabila azali clandestin immigré un immigré clandestin na akoti na mboka na biso tolo bate matériel militaire et tondi la Tanganyika na bateau ya Hippolyte Kanambe et sengili ba interpeller asala boloko ya mitano il ne respecte pas les injonctions na ya Kinshasa ya gouvernement central mbala mitano ba bengi si joué aboiko ya mais yo congolais zoa longwe ndeko na yo Mobutu alobaki Pour Israël et l'Égypte, entre un ami et un frère, le choix est clair. Lui n'est même pas un ami, c'est un ennemi. Aza munguna, basakana na munguna te nyoka, so moni mutako dandako sakana na nyoka, basakana na nyoka te, baza ba fils de serpent. Lelo ba congolais o bazali, benemi a Congo, certains congolais, bozolo ba pona zoé. Mais à boma policier à bout portant moi si na yena famille na yebino ba congolais bozolo baté ba journaliste corrompu par Soriano Daniora alias Moïse Katumbi son père juif grec sa mère zambienne ya chefferie Kazembe district ya Kitwe Bozo lobate, mais Zoé aboma policier à bout portant. Bozo mon solo bolingite. Tala. Nzamba sala kananzela mutu. Pa bimisa bana Israël en Égypte atindaki Moïse. Jeune frère ya Miriam na Aaron. Po alobela bande ko bazala ki na Ninive na tango wana atindaka Jonas. Lelo atinda président Fachi. Serviteur de Dieu. Tangana Romains chapitre 13 verset 4. Les magistrats c'est un serviteur de Dieu et les magistrats suprêmes c'est le président Fachi. Moto nzamba tindi soko zo bundisa ye okosuka. Na nzambe balonga ete. Même ne kulusu Yesu qui est l'unique et véritable Dieu latin zoto na kombo na Emmanuel Dieu avec nous alonga Satan. Ne kulusu na ba démon. Zowe bozo ko bete de maboko Azozo a jet privé à Congolais. Kuna na Kalemi, na province de Koma Tanganyika, ba katango mike, azozo jet privé a kiti na Congo central. Gouverneur à tout, Congolais de père et de mère, a gangelier, kolo mwana kolo mboka, mwana kolo lupango, lupango na biso RDC. Zo a kiti a gangelier à tout. Hôtel onga na tongi bakofuta ngo taxi te. Ba port privé bakofuta ngo taxi te.
pétrole on a dit qu'on bimisa na Congo central ba ko futa mo taxe bino bozo no ba longoli epona nini ba destitué epona nini boza na misu pe bozo mona na ko bateke bozo mona te boza na misu bozo mona mitema mabe la sorcellerie politique demo ya sika la sorcellerie politique boza bandoki la sorcellerie politique on a les journalistes corrompus par Soriano Daniora alias Moïse Katumbi ozo mona biloko onazo lobate o c'est la sorcellerie politique azo gangela atou bazana ba port privé mobuta za na ba port privé te Laurent Désiré Kabila za lagina yango te Hippolyte Kanambe na Zoé na Jeannette ba port privé na Congo central ba privatisé il y a Mateba et comme il y a Mateba bolobaki il y a Mateba papa Etienne Tshisekedi il y a Mateba le lo le trois tout y rwandais Zoé Jeannette Hippolyte Kanambe alias Joseph Kabila ba privatiser il y a Mateba na Congo central ba pétrole ba minerai zobima moto lobaté azu avion azongi na Tanganyika agangeli avandi ayeli susu agangeli atu balobaté congolais na kolobaté ko tolingana te bino batamité mamabe na ngwe balobaka wet and see boko mona boko kamwa boyoki batu na nord kivu nde babandi koloba Fachiso osili si bitumba awa na este na esili pa question d'élection na 2023 élection na 2028 wana to benya moni na lopoto referendum peuple alobi vanda bitumbo ezalaki depuis 97 24 ans osili si wana 2 ans vanda bongisa mboka élection 2028 wana ngaite eza na réseaux sociaux soko lingipe na sengi na yo osabone na chaîne na biso YouTube Telema TV okomona yango bona tiango pe kuna bato bande ko nord kiv balobi to ndima kite Laurent Désiré Kabila koki likambo yote Hippolyte Kanambe na ona na oya za na Rwanda kuna oya sala crime de guerre, crime contre l'humanité, génocide. Alors, pas génocide des Rwandais, non, génocide à Rwanda. Alors, bien, on a battu. Non. Yende Mutasala Yango, Paul Kagame, peuple congolais, non, c'est la justice. Président, alobi, état de droit. Biso Bandeko, mouvement citoyen Telema. Nangai, prophète surnaturel MB Élysée. Ndeko moko lobi lobaka MB B na anglais a B. M Mulolo B c'est Bwanga Élysée. MB le kola TDJX voilà. To sengi na justice batia mona mobale maboko. Nayoki na kolandela. Balobaza na résidence surveillée. Sécurité civile, sécurité militaire. Abi malokola moyibu azalaki ministre ya enseignement te bakange na Brazzaville te avanda wana basambisa ye place ya Zoé za boloko prison pourquoi Jeannette bakendaki na vacances parlementaires bazana session ordinaire ti lelo Jeannette aza toujours na Kalemie kuna na province ya Tanganyika. Pona ni ba interpelle ye. Asali milice nande kona ye. Le trois leaders ya milice bakombo na bango yangoyo. Dudu Luamba, John Kadilo, Ali Simukeje, atindi bango na jeep na ye Jeannette Kabila. Atindi bango na jeep na ye Jeannette Kabila bakei ba bomi premier mawa président de la cour d'appel à Kalemie Jeannette atindi bango bake ba bomi
premier président ya cour d'appel ya Kalemi ya Koufi. Nana tindi bamba bomaye Jeannette Kabila. Ba enlevé ye ba bomiye. Jeannette Kabila a bandi ko spolié ba ba mabele ya peuple ya Congo na Kalemi. A bongoli ba mikanda a lebi komi ya ye na Kabila na Zoé. Ozo lota to ozo kanisa kaka Hippolyte azana kiti na kibokonzi. Yango na lobe sengeli babengisa mwana mwasi oyo basambisa ye. Dossier mosusu na iba interpelle ye. Po biso na kati na mouvement citoyen telema elongo na ndeko na ngai docteur écrivain Andy Francis Kadima tozali très très bien outillé. Jeannette Azui ba pigme bien armé alatisi bango ba teni ya FARDC bazali ya quelques kilomètres ya Kalemi pona kosala nini Jeannette pona kosala nini ba pigme alatisi bango ba teni ya FARDC bien armé pona kosala nini ba dossier zali belé awa nazala yango epai na ngai yango na sengi la justice ya mboka na biso bobenga Jeannette immunité azana ngo bolongola yango bolongola ya matata mponyo bolongola ya ya Joseph bosambisa bango place na bango ezali na boloko le président Fachi na kati na mouvement citoyen telema elongona moninga nanga docteur écrivain Francis Kadima Andy Tolobi président Félix Antoine Tshisekedi Azali 20 nouveau le 20 de la justice le 20 de l'état de droit le 20 de la paix la, le 20 de l'intégrité territoriale le 20 de nouveau Congo le 20 de développement. To ko ko soit 20 nouveau botcha yango na ba outre ancienneté et ko détruire yango yango ya asali outre impunité outre injustice outre ya ba pillage ya ba minerai ya mboka na biso outre na bengi na lopoto ya injustice to boy yango y impunité to boy ya boy to boy yango outre ya corruption to boy yango ya trafic d'influence ba outre nyoso wana to boy yango po eza déjà détruit par le nouveau vin le vin de la justice le président Fachi Joa Zakolota Jeannette Zakolota et pourquoi na lobby ba interpeller Joseph trop c'est trop massacre ya Bududia Congo na ba, na Congo central à l'époque to benga ba Congo bande ko bakufa massacre ya Kamwena Sapu massacre ya Yumbi force commune boni to zoa ya ezalaki na Maluku plus de 10 millions de morts na nord sud Kivu tina ba Ituri kuna c'est Joseph Kabila justice état des droits et koti bolungu la Joseph Kabila immunité bosambisa ye Zoé Nathalie Sibino mabunga na ye Jeannette Nathalie Sibino mabunga na ye Hippolyte Kanambe boto tuna Hippolyte Kanambe leke Armand Tungulu abambi libanga na cortège batie na motuka na yo Armand Tungulu azawapi Hippolyte Kanambe oboma bazana nzoto emona na te ezawapi ya chebe ya boke chango na nzela ya Bakongo. Hippolyte Kanambe, docteur ya mwana mboka Igwe, Jean-Pierre Bemba, docteur Nsoso, moi a Kinshasa à cette époque-là, ba boma ye, ba liye na bambua na Kanchache. Hippolyte Kanambe, garde corps oya mwasi, mama mdeko Kongolese wazake, ngambe ya mwasi, otali pela mwasi, ngambe, ondire mungwandi, ondire mwaka, ozo beta olivi lembe na jelem aza motema ya mama alinga kabola neti yonzoto ya munene mozabi lemba okwei atindika kiyota alinga kabola yono olivi ozo beta olivi ozi munduke boma mama na gare kor
obomi batebele yo congolais ozo linga président Fatite na 2 ans ya sali tangela na congolais nini Fatia bomi azate bino ba journaliste congo journaliste corrompu benemi ya Congo ba Joseph Abomo moninga na bino journaliste na mombele ba uti feti na mwasi na ye ba boma bango boloba bo reclama bozo landa ba miette oyo terroriste économique j'ai assali génocide économique Moïse Katumbi de son vrai nom Soriana Jopé Sabino nga na boya salaire j'ai été payé pendant 10 ans mais tant ba liba kote sana buzobo na lobi na naye Moïse Katumbi de son vrai nom Soriana non na okote na ba bloka boyete o ba na kotinda nga na ba na kofinga batu nga na sa d'abord en asa mukolo na yo plus intelligent que toi na kokota ba bloka boyete Moïse Katumbi pe asali vidéo moka lati pembe mais non. L'apparence est trompeuse. On a tapé même monter ma mouindou. Il y en a bien qui est hypocrite, na bien qui est corbeau, noir blanc. Alobi na parti na biso bandi a gozalate. Na lo voilà les parenthèses. Na côté directement na quatre na Soriano Daniora. Pona nini ba sengeli ba kangaie. Azolo ba na parti politique y ensemble. Parti politique y a bi poupoula ba mama bi poupoula ba parti politique y a bi toula. Azolo bake ah, petit frère oui oza petit na age mawa mingi ozolo bake buzoba oz, parti politique ba bandi ba kozalate mais yo okanga convoi la répétition pédagogique convoi ya Jekamine okanga ngona zambi pona nini conseiller spécial ya defen Chiluba Azala ki ndeko na yo. Bozali na cheferi moko ya Kazembe. Mboka mama na yo. President Chiluba. Obala ki nièce na ye. C'est ta première femme. Mama ya petit champion zambienne. Convoi ya Jekamine. Société ya Yambo. Ya Liboso ya Congo. Okangi yango. Pendant 3 mois. Convoi wana. Ba travailler ba futa mate. Bazoko produire pe li susu. Ba minerete. Production arrêté. 3 mois. Laurent Désiré Kabila. Atinda Mwenze Kongolo, à l'époque ministre de la Justice, atindi conseiller spécial naye en matière de sécurité, Kaza di Niembo, il est vivant, Mwenze Kongolo vivant. Atindi gouverneur à l'époque, Yakatanga, Atika Biso, Katumba Mwake, et j'en profite pour nakusenga na justice, bosa na banquette, pour nkoye ba diwe à Katumba Mwake, à sa Congolais de père et de mère. Foko yeba liwe akatumba mwake pe batumsuba sana kachi wana ebele tokolobela mikoleko ya liwe akatumba mwake deserkei serkei ya Kinshasa mosusu ya Katanga mosusu okomi gouverneur Soriano Daniora alias Moïse Katumbi société ezoko mema minere ya Congo c'est la transport ya Congo et ali société ya l'état société nationale des chemins de fer obwa kisi yango osali akuna matata eba na ko transporter minerai ya Jekamine pour que zalaki na SNCC 3000 travailleurs na chômage basusu bakufa na sengi ba interpeller Moïse Katumbi pona nini terrorisme économique génocide économique banda koma akoma nani président ya Mazembe na 97 à quelle année tu as construit le stade de Mazembe. À quelle année au sombela bango avion? Faut pas lander la yo. Maradona koufi na Argentine. Amaleko soigné na ndako. Équipe soignante wana. Gouvernement Argentine ba landeli ba Monique Babi négligence. Soki bozwa ki Maradona botinda ke na hôpital mbela koufite ba kangi équipe soignante wana. Médecin na bango nyoso na boloko. Vers les années 70, dans le bas 70, pour Moïse, on comprend, les Jeannette, on comprend, les Zoé, on comprend. Dans Kabila. Les années 70, années 80, il y avait un mouvement terroriste dans l'Italie. La Brigade Rouge. La Kima, basan en France. La Outro Kangaset. La Sosenga, la Estrade Bango.
Voilà l'état des droits. Voilà la justice. Président Lobaki Nabiso, ata oza master nanga, a Lobaki yango. Président Félix Antoine Tshisekedi, ata oza master nanga, soko sali mbeba na boloko, yango tomoni ye wana na boloko, muyibi munene, Vital Kamerhe, le Burundais, muyibi munene, ye wana na boloko. Dirkabe, na boloko, longoni ya président Fatshi. Alors, yo fe nani, Soriano, na moyi, na keta la ndeko nanga na buto keta la patron na yo. Mais non, to lingi angote. Longoni na mwana mboka, Jean-Pierre Bemba Gombo, il a compris que Moïse Katumbi c'était un hypocrite, ndenge na lobaki. Ngana ndeko nanga yi, Francis Andika Dima, le docteur écrivain, to tie ma bonde li, to zo bonde la nzambe, soso li sa mwana mboka, igwe, igwa sa a comprendre. Asa suna la mukate, Igwa bendani, alobi, élection et salama na Congo, il faut sécurité na quatre coins à Congo. Est-ce que ce qui sécurité zalite, bitumbesilite, élection exacte. Longonia Igwe, Longonia MLC, Longonia président Jean-Pierre Bemba Gombo, moi na papa Jano Bemba, wana papa Nangai. Moi avec les deux autres pasteurs évangélistes Willy. Tout cela qui m'a encadré spirituel depuis 2005 à 2010 avant de voyager du clan Bemba, comme on a papa. Naibi famille, on a famille, on se peut bailler bingaï. Merci beaucoup, Jean-Pierre Bemba, Igwe, au comprendre. Grâce à vous, 1 plus 4, Baligénazo, ça l'a maquité. Tala auto, Bamise, ma benga, fitiring, Dio, tala ka bengambe mi balé. Fatia Telemi, Jean-Pierre Bemba Telemi, Barwande Bosugit. Fatia Telemi, Jean-Pierre Bemba Telemi, Barwande Bosuki. Boko Telemi sanani. Lokola nzete ngai ngai. Kagame. Nzete ngai ngai. Soriano. Mikuse wana. Hippolyte Zoé Janet. Mais bokoka. Fachi na mwana mboka Igwe te. Na population te. Bino bande kona biso ya diaspora. Inconsciente, Bosuki, Bolo Basuki kama minembwet, Fayulu, Muzitu, ba bêtise, oh non, état d'urgence kaka un mois, oh, Bolingi insécurité, tous les avions en 2023, président le gars ou banga moutoute, pe biso tozo kitanakin, ko soutenir vision ya président. Quel est l'objectif la biso bit la bia mouvement citoyen tellement ko soutenir vision ya président, ko soutenir union sacrée. Bino ba journaliste corrompu. Ngana ndeko nanga Francis Kadima. Andy, docteur écrivain Tozoya au Tchelibaya biso du Tchelibaya. Natiki ba arme conventionnelle. Natiki ba arme non conventionnelle. Na bimisi ba arme ba missile sikoyo intercontinental. Eh, sikoyo na bimisi ba missile intercontinental ezu. Na bimisi ba missile intercontinental. Toza na ba document ebele ba makambo ebele ya Zoé, ya Jeannette, ya Kabila, na ya yo Hippolyte, na yo Soriano Daniel. Tosenga na justice batumine oyo bazali cause ya misère ya peuple congolais. Tant que batumine oyo bazali libre bazako tambola, misère ekozala kaka toujours pasi minyoko na mboka Congo. Zoé Kabila, Jeannette Kabila, Joseph Kabila, Soriano alias Moïse Katumbi, bangonde bazali cause ya misère ya peuple congolais. Et singeli justice et salama. État de droit et salema na batu oyo. Na uti ko benga leki nangai. BBC. Macha moumeni na Bruxelles. Nabi leki nangai. Bozo mwona makambo izo le kabi yaya to chaka na losambo. Son excellence Papi Chifuaka. Alobi yaya to chaka na losambo. Sa majesté. Fendi kombongo bilele alobi kulutu. Nga na bonde la rabanda kalame losambo na yo leki yangai.
Tolimbate. Est déjà libéré. Le Congo est déjà libéré. Président de la République, toye nanzela réseaux sociaux. Toye nan batonyon sou bazo mona. Toza na bosenga toye na mboka. Toza na bosenga to sunga. To pe sa contribution na biso na union sacrée. Toza na bosenga. Toza na auto média parallèle, média ya ya président Cézali. Tout ça média parallèle. Bato le président de la République Bazali ko l'Obama be contre yo na ba réseaux sociaux ezali déjà campagne contre yo. Ba bandia on a 2001 bato bazana sima Joseph Kabila et Moïse Katumbi. Mais aza hypocrite na kata union sacrée. Yango Jean-Pierre Bemba Bendani asundolie Jean-Pierre Aleke na Mayele, Aleke na Mayele, Aleke na Bwanya, a bandi politique liboso na ye. Mais ye azali amateur en politique, apprenti koutou pas amateur. Président Tozali pré yakoya benga biso tosala musala totambola 24 provinces 24 communes totalisa ba peuple congolais misala nayo to la to bimisa ba missile intercontinental na kati na mouvement citoyen telema bana betu banduku yetu ba pangi na beto bandeko na biso ezala ki mon lobeli ya mboka sentinelle ya RDC mon lobeli ya mboka sentinelle ya RDC prophète surnaturel MB Élysée chikicha chikicha cha cha chikicha chikicha.